Bonjour. Je m'appelle Sabiti Ramazani, président fédéral de la FUNA. Impression nanga ezali ya komona ke tozali na mutu ya parti na biso mokolo ya lelo intellectuel moko oyo ayebi eloko azosala. Par rapport na mutu tozalaki na ye, il s'appelait secrétaire général sans pourtant savoir et l'okoni niro le nini secrétaire général qui jouer na kati ya parti. Voilà, c'est ça la différence. Baza koyoka ngai pe na sina solola na bango déjà. Donc vision wana ezalaka avant tout ya FUNA. Makambo nyonso utanga na FUNA. Na yebisa ki bango que le 7 tokozala na permanence. Ya IDPS et loko moko te eko bloquer biso. Même les fois passées, hein, les d'autres reports là qui ont eu à cause de l'hiérarchie. Donc, Tobanda qui kobanga kabuya te. C'est parce que Bagabaki n'a pas été temporisé, mais est tangaté, c'est dit c'est là. Cette fois-ci, nous serons là, les 7, qu'il plaît, à Kabouya ou pas, qu'il pleuve ou qu'il neige, nous serons là. Donc, ceux qui y est ameki ko bloqué, pour ça la résistance à Tamouké, là il va nous trouver sur notre chemin, sur son chemin. Voilà.